Esprit tout sept puissant, Tozana Katia champ magnétique et à délivrance. Moutoua Panga et l'obote. Elombe tout sept puissant. Oh, tout sept puissant. Elombe tout sept puissant. Elombe tout sept puissant. Zamane tout se puissant. Tout bon de là. Mon gonzi Nzambe Oyo Atonda Nasembo Nabosembo Nasolo pe Nabosolo. To pesi yo lokumu koleka. O bateli biso poso mobimba. O fongoleli biso lisusu semene oyo. To sombi yango na mbongo te. Yango moto nyonso oyo ayebaka ke pema ezali ya yo makasi ewutaka epa na yo, ye moko apusanaka liboso na yo ya basali na yo na ofrande ya sembo ya motema na ye. Yango tomonaka moto azali koprezante ofrande volontaire ya motema na ye mpona oyo nyonso yo ozali mpona ye. Merci mokonzi ya bomoi na biso. Namona nanu te Nzambe yo banda kozwa manduki obanda koboma boma bana na yo, tomoni yango na mokili. Yango confiance na biso ezali epa na yo. Tata na biso, mosungi pe mobateli na biso. Merci pour la mokolo ya lelo. Kombo na yo ekumbama, ekumisama, epambola makati na biso. Nasengi yo Nzambe oyo oakompanyaka maloba na yo. Esprit Saint vivant, maître de tous les temps, Nzambe atambolaka nakati ya ngonga, na kombo ya ngonga, na misala ya ngonga, na mibeko ya ngonga wana. Nzambe oyo totomboli na kombo ya tout sept puissant, tout cinq puissant, tout force. Nzambe wana azala na biso. Mapinga na yo ezala na biso. Oakompanyaka maloba na yo papa. Oakompanyaka baparole ya basali na yo. Ona kokokisa yango na bomo ya bato. Yango biso tozalaka na esengo. Nazala ngai moko, tozala mibale, tozala misato ya kokumisa yo. Merci maître ya cette grande vision. Merci l'esprit vivant tout cette puissant des rois des rois du Congo tout puissant. Merci pour ozali kokipe biso. Tikama loba oyo kobima ao, ezala losambo ya moko na moko. Ezala guérison na nzoto ya moko na moko. Ezala bénédiction na nzoto ya moko na moko. Ezala éclairage, orientation, lumière na nzoto ya moko na moko. Ezala résurrection, force, délivrance, protection na nzoto ya moko na moko. Tikama loba oyo tokotanga na makomi na yo. Maloba ya ngolu epesa ngolu. Maloba ya vengeance evenge bana na yo. Na nguya ya bosembo, ya bosolo, ya kombo oyo ezali likolo na bakombo nyonso uta ebandeli kino lelo, topamboli yo Esprit Saint, parole véritable, tobondeli mpe tolobi amen. Amen. Tobetela kolo na boko. Amen. Nzambe apambola bino. Nalobi Nzambe apambola bino. Amen. Nazani sengo to partager na bino lelo mukanda moko na
grâce. Je crois tant on a le baka loi, dino bosi bososola, de bososolaka, tant on a le baka ngolu, dino bososola te, bososolaka. Tant on peut le baka vengeance, boyedi, tonikaka, kolobani. Tant on a le baka loi, to linga kolobela éternel. Na Mosala Moïse, na ba prophète Basali, ya tango ya Moïse Basali. Amen. Quand on a le bela ka grâce, na linga ko le bela père, esprit père, na Christ Messie, na ba apôtre, Mosala Bango Basali. Amen. Amen. Dans la zone de la vengeance, dans la zone de l'esprit tout sept puissant. Na tout puissant. Na ba tout puissant. Na mosala oyo biso tozali kosala. Amen. Amen. Awa tozali na formule ya métamorphose. Tozali na formule ya caméléon. Tozali na formule il y a papillon, tous en a formé la graine, il y a des cendres, tous en a formé, il y a noyau, il y a mbila. Amen. Amen. Eh. Bah, tout mon sou, dans la canaritaire, il faut comprendre ma cam. Doyoka kaba mi sou, ce qui va mouni le kabosika. Eh, on a kiss, eh, on a kiss. Zoka. Bangoboko bato na kisi bayeba kake wana kisi te. Amen. Amen. Parce que tango kege ya bini je crois bino moko bomonaki na bato a kisi balobelaki gege na bato a kisi bandimaki makambo a gege badefandaki gege na bango baexplikaki fenomene gege comme démon boza batema. Amen. Tant que Gégé a bimi, je pense, bazwa ki ba, nze bwa kala, yabande kona biso ba yemba kala na mokili. Pour na kozongi se la biso ke bota la Gégé ouyo, mokili a se a beta yote na balbom na yi. Amen. Ce qui esprit tout sept puissant est à la gépekis, mais le débat déjà est à ma kasi. Amen. Amen. Bele banganga ou bapesa ki biso kisi wana. Bele basiba bimaki. Po satana ya kosa anaye batu. Akosa pasteur prophète soit kisi. Après bato bapesa kisi babando de orando lo ba. Bito kolo baba pasteur. Ba pasteur entel na mou na salani. Na pesa. So ki bo moni moutou a telemi. Un jour. Ke tout se puissant wane zangai moutou. Na pesa yi papa soit da kisi. To komo wana. De kolanga mutuana na lobaka yango akosalani akokauka. Amen. Boyobinga. Amen. E mutuana ye moko ndenga lobi ye moko avant disparaître ndenga kozonga kwa lobake na kosa ki makama. Amen. Amen. Parce que nous c'est la révélation. Na pande ko lobake. Moïse, Nzambe a bengiye, a poniye, pour a libérer Bana Israël. Tant Nzambe a bengiye, a pesiye, le nom, combo, ya Nzambe, oyo ya kotamo. A pesiye, mystique, ya marche, discipline, ya marche. Amen. Awa nanu apesiye 10 commandements te. Musale za mulai. Nzela nzela bazo kende. Baza na musala. Alo. De Moïse asimi nzela yi. Ti Moïse azo ya liboso a Pharaon. Ce n'est plus Moïse. Faut pas te comprendre. Les policiers ne sont pas là.
Nzambo akeli bato azali na kati ya bato ngana yebusaka ba policier ba militaire bato basalaka politique tango basalaka ba réunion na bango na butu butu na ba service ya ba ane po bakende koboma banganga na bango o basengaka bango makila bayebisaka bango ke sika bozokende koboma bana wana bokeba na kati kuna moponami mo banzambe aza potango bakosima moponami nde esika malere na bango esalaka nini eyaka so balingi koboma basible bayebaka te awa wa place tozobombarde basantu na nzambe bazavi me soki bazosala mosala en désordre vaike vai mpona kosepelisa banganga na bakonzi bayebake loboko na nzambe efrapaka dur mpe makasi moto nyonso oyo asakanaka na nzambe amen mpe natindaka bango bakonsulte histoire bayebaka histoire ya kala moto nyonso ntango moïse aye erreur nini bato basalaka moto amonike ata moto azotanga kombo ya nzambe me biso na ye toa ndenge moko te moto azotanga kombo ya nzambe ayepe asilikaka te ayepe aliaka te omoni erreur bazalaka nango yango wana alors nde baloba atokobeta atokokanga atokotala o nayebisa bino ke masango oyo tolonaka lelo eza masango oyo bakawosaki lobi toloni lelo mpona kolia yango lobi amen. Amen etumbu oyo mpe nzambe apesaka bato na mokili ezalaka ya mabe ya mokolo wana te amen. Amen ata bato na mokili bazwi mabe na bango bakundi mpo baefase batrace par exemple tala mayele na bozoba ya bato na mokili bato bake babomi bato to babomi motu balobi mpo bayeba te totyai na site po aside ekomise mai trace ekozala te amen. Mais qu'est-ce que dieu va faire na nombre ya bato baparticipaki na operation ya koboma moto wana kotyai na aside ya kotumbe na moto nzambe akokɔta na motema moko abandi kotungisa ye ti fin de compte moto wana kopesa témoignage secret kobima te kobima te c'est pourquoi bomonaka soki bato na mokili batindi moto opération kende koboma moto ye mpe koto baobongisa moto mosu akoboma ye oyo wana mpe baobongisa moto mosu akoboma ye o juste bokoboma combien e dieu fera que mosusu na opération obokoka koboma ye te nzambe moto akosala nzambe akosala ke na kati ya bato bino bokangi oyo baparticipaki na ku na assassinat ya intel nzambe akosala ke na kati ya bato moko akokima moko akozala échappe mpo apesa te témoignage c'est pourquoi il faut moto azala na niveau abanga nzambe ke ya koleka ya kobanga baaméricain abanga nzambe ke ya kobanga mingi technologie c'est ça l'erreur des hommes ke omoni place toza wa awa place toza totortire toboma moto azomona biso te ebongo basekre yango ebimaka ndenge nini amen botala baoperatio nyonso eleka na mokili na gabon na congo na braza wapi o esika moko boye basemanifestaki bake koboma bato wana bokomona kaka fin de compte ata bakati internet na suka ya kokata internet na suka internet ekozonga lolenge nyonso makambo elekaki bakofilme nani yango afilmaka amen. Amen. Ah, c'est à dire quoi meme na kati ya bapolisier oyo babomaka eza na bapolisier bafilmaka même na kati ya bamilitaire oyo babomaka eza na bamilitaire bafirmaka c'est à dire partout dans le monde na kati ya
présidence ya Amérique ezana bato bazawana bango nyozo baza pour tromper te. Dès qu'il y a un problème qui se passe, va enregistrer. Naba tout partout. C'est pourquoi je voulais dire quoi. Moutou, quel que soit grade makasi na yo, na première position tosana na nzambe. Banga na nzambe. Kolobate ke likamunga na osala mutazomo na ngati. Amen. Amen. Wana yo mutozolo. Kuluba yangote. Parce que nzambe azana ba caméra sophistiqué. Nzambe azana puissance eleki. Mutu bake bango mi balé na zamba kosa la chasse, kosa la pêche. Ba diskite kuna mutu abomi moninga nae. Atimoli libulu asalini akundiye mutu azati. Amen. Amen. Metangu babanda kiko kende na zamba na nzela. Bakuta na kina mama moko awuta ki koluka manyoko na zamba zo zonga. Mena mboka tangu babimaki mutamono ibamote. Mena zamba tangu bakota zamba ke pesto chasa. Bakuta zamba sale bakuta na mama moko awuti zamba koluka kuni. Amon, ah boni, wosa bien, eh ah biso toke peshi. Mama wana azongi. Deux, trois jours après, baso mona moninga moso bakende pechite. Oh. Mama wana kote no lebi oh. Mutongo bungi mu koloni. Oh mardi oh. Me mardi wana na mona ki bangona bazo kene na entel wapi na sawa. Ba ye bakangi na entel. Me bino boke na izamba na nani na ye. E bongo moninga azongi tendenge ni ankete bandi ti verite ye ko sala ni ye ko. C'est Dieu. Amen. Amen. Oh, nazana zem, na melikisi, pona longola, muta komona ngai te. Muto pe amelikisi. E bongo zem yo muto alinga longola, nzoka esprit ya mwano balingba longola na zem, azamo sali na nzambe, monene. Amen. Amen. Mwasi pe amelikisi. Akepe na ndako akoti, alala, po, makilebima, muto ayeba te. Amen. Zenipe e panzani. Kaya yaka komplikete, libu mwebandi koswa. Libu mwebandi koswa. Ebando swa malem, ebando ya makasi. Muta ganga kate, abando sala nini? Abando ganga. Matuba yoka kate, bayoki. Mama ye, nini? Mama libu. Libu, osali nini? Hilo kote mama. Mama ka libu. Osali nini? Hilo kote. Bako tombola na hospital, eh? Oh. Bako mema yopete na hospital, oyo longola izeni. Ba omemo oyo ba pesa ba kisi ba omemo na hôpital mosusu. Kuna na hôpital mosusu ba ko découvrir que asi amelaki kisi ya kolongola ze sangwa ze meko sala. Donc un bon pouvoir fo banga nzambe. Fo mona que Dieu est là. Amen. Na sala te mosala pona kolaksa mokili. Me na sala mosala na nga na kobanga ke nzambe za. Ata bato baza makasi ya kojije nga te me nzambe un jour ako sala ni ako jije nga. Ce qui fait que Moïse tango wa yeli boso a Pharaon, ce n'était plus Moïse ou Pharaon a bokolaki. C'était maintenant Dieu, le créateur d'akati ya Moïse. Et ça l'est que bato na bo moutou baba di ko sala Moïse bitumba. Balonga ki? Amen. Amen. Moïse mission est sili, il faut transformation. Pota la graine. Obe nga monin. Ndika. Ndika. Pota la mbuma ya ndika. Libanda ndenga zalaka. Pota la mbuma ya ndika. Nakati. Mwabi loko wakati wana toliaka. Mesoki mbuma ndika wana ekwi na mabili. Poso ya poso ya makasi wana. Yango mungu ya pasuki. Poso to paso la kana libanga. O ya kati wana to liaka. Abandi exercice mosala. Sans intervention ya bagronome. Amen. Amen. Kuna bagronome spirituel. Bazo arrosé. Bazo traité ye. Abandi go formé nzete. Makase ebimi. Nzete ambila. Ebandi ko bimi.
misise chami tozalaki na mbuma yandika oyo alibande pasuki yakati wana elongwe misuni wana tolia ke bado koma nzete mystique ya nani ya nzambi après yeko koma nzete abando maka trono na ya bandiko chaba ba soki kele kele soki nini bono robenga na kishasa après abandiko mata et comme ils étaient en mille na ba biloko ebele na kati a comme na ramo a comme na kom a comme na masanga mbila a comme na makokolo a comme na posse a comme na ba nini a comme na mayebo abimisi biloko mais bota la kambuma wana oto liaka oto oto neglige ka so lembilo kwati a comme na mbila. Amen. Amen. C'est-à-dire Nzambe ye moko kati na ye azana biloko boni. Essence e uta kana kati na ye. Pétrole mobimba e uta ke pana ye. Goudron e uta ke pana ye. Ndika ye nyoso tozali komona ko simba ezo uta pa ya nani ya ye. Comment le loi tanga na comme général ya ba pete nyoso ya mokili na banga Nzambe te. Amen. Amen. De Bokomona, Bokolomosus, police congolaise, Akoloba, Nazoko Kalisus Koboma, Bikela Moyanzambi, Akoloka Song. Et toke to bomi, le bitoke to boaki gaz, le bitoke, Makilawana Mokolomosus, et Kosala Bango Song, te, Bokomona Mokolomosuba le te, moi mon colonel, le longai, non, bomate. Nzamba Zali, Nzamba Salaka. Nzamba zanguya moto abuka ka baborne ya Nzambe azati bukanga yango tambola kanaye Nzamba zali nguya Nzamba za elong kobange lokote ato la limbeto moko na ndoki kobanga elokote moto abuka ka baborne ya Nzambe azati. On a combattu Moïse et la loi de Moïse na bandenge nyonso bakobite Christ aye boyebi li solo alebi ah mwana Marie ah mwana charpentier ah moto lokola biso moto nyo sabota ni na mwasi azali pecheur wana ba farisien ba salie kombanyos na souk ba farisien kiu bazingi kombo ya Christ etombwami kombo ya père etombwami message ya grâce esalini etombwami. Et bon monde, c'est pas bon, c'est des vengeances. Loi, c'est pas quitté. Grâce, c'est pas quitté. Vengeance, tirobi, n'est pas quitté. Jamais. Amen. Et c'est bon, c'est bon. A battre la ka. Maka mon anzambi. Bato nanzambi. P. Message anan, yanza. Et c'est bon, c'est bon. Et c'est bon, mapinga wana. Et c'est bon, peuple wana. Ce qui bomoni bokonzi et pas ni nzambe azalite ce qui bomoni bokonzi et pas na yeba sale na nzambe bazalite boye bake bokonzi wana et sana kokota na lifelo et si ekoti wapi na lifelo parce que na boye sabine logoto le logomo pona ngai so ke obeti basango et pas na nga obeti pengai boyoki ngai pour bandimi bateya kawana bakokani pena mateya ngana teya petango ngana teya kabato balandanga kabata reveite na batagi mbangis na basango na bat église de noir ata boke bo beti pasteur église de noir boye bak bo beti ngai oke okani pasteur ya protestant yeba pe kokani na ngai. C'est pourquoi j'appelle les hommes de Dieu na bomoko. Amen. Na bomoko. Na bomoko. Et ça dit que ma politique a sacré na biso, ba ke kuna ba beti pasteur, ba ye koto na pasteur ya ko sale la biso mes, pasteur pa tele na zo ke sala mes. Me o ba sale ma be kuna za lokola yoti. O ba kangi kuna za lokola yoti. Amen, amen. Amen. Asa lokola yo. Na ko sala te. Alléluia. Amen. Na ko sala te. Allô. Zambé, balonga kaete. Amen.
Zambe basala gani? Balonga kaete. Nani yangu alonga e? Zate. Po nzambe akoza la komi ndika. Yozo luke na ndika si akoma ikomu. Ulebiye ye yokombo ya kozwa kombo kata si akoma makokolo. Tamo zo kozwa ye na makokolo akoma masanga. Po yako luke na masanga tigyo na masanga komine oseyan. Bo yako kota nana oseyan ozi. Uko yaka koluke na oseyan si akoma imopepe. Oke zwa nzambe wapi. Okolonga ye na ndenge nini. Soki nzambe lebi ya klotire biso na second. Alléluia. Amen. C'est pourquoi nous avons profité pour dire aux chrétiens, batika ba marche ya pitié. Ba marche ya mawa. Batika marche ya mawa. Oyebi marche ya mawa. Oyebi yango. Boke y marche. Bato ba yena gaz. Azobeta bino gaz. Bino bo vandi. Bo tombo le maboko. Na vengeance marche wane gozalate. Amen. Amen. Non, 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 non. Non, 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 non. Batika marche. Ya pitié. Il faut que ça la vraie marche. La banzi que la marche ouyou catholique organisée et talisaki batalisa mokilike tozo sa la marche pacifique tozo na biso na mandukite poto bomaba lokola moki biso maboko pam ba profiter ki maboko pam na biso masilisa biso. Alors, na banzi ke marche koya, il faut disposition ya légitime défense. Amen. Amen. Zambé yemoko asala ka légitime défense. Atinda y David asala légitime défense li bosso ya Goliath. Parce que moto boyo ke la mawa, ye abanga ka nzambe te. Asana somo a nzambe te. Pona nzambe pe ni. Pona ye nzambe pe ye loko ni. Ndeko omoni nzambe so bobanga yete boto sa yete policier tanga beta ka munduki to soda abeta ka munduki makolo na ye simba makawapi na mabele mabele za lokola loboko ana nzambe do obeta munduki mekoto za likolo ma ya nzambe tango boka gaze kota na eglise ya nzambe oza makolo na yo za lokola liboko loboko ana. Do okoza lo tombola obeta arme koto mkolo abando benda yo o kota na sena mtu kina yoki. On se moque pas de qui? De Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. La vengeance de Dieu est là. Bon, mon abasité. Omoni soki mwana na yo akenda ki konje epa ya leki na yo to ya ndeko na yo to mwana ya ndeko na yo ayaki konje epa na yo obanda na yo o remarke ke mwana azali moibi azali ndoki azali assassin obengi mama na ye to papa na yo lobi ah mwana awa si abebaki liboso mama na ye akoboya. Yami balé papa na yebe akosala ni na koboya ke mwana ah baosala bongo kwa za mwana. Amen. Tango bakozongi sela yo ye zwa mbongo kitisa yo bima tango koya ezate après batan ya ko remarquer ke makambo eza solo de mon tako ya koloba ah ya ya zalaki nani na raison. Ah, de bonanga zalaki nani na raison après ma film. Amen. C'est à dire quoi? Ezana moto moso ba kope so information ke bomoni sodana za ya 105 ans na apparence bino bole ya te botika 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 mais au fur et à mesure moto na bongwa dite lo lengene ya kia kwa assassiner bato fin de compte ko salami ekobi
toyoka kala ke na est batuta kabat na mabuka toyoka kala na est babeta kabat na sasi abu portant le loto vivre amo toto vivre te le vérité a te bomban suka suka salakani. C'est pourquoi Christ a dit je suis la lumière du monde. Et nous, les hommes de Dieu, nous sommes appelés à prêcher la vérité pour éclairer les gens. Babeta, babeta te, bakanga, bakanga te, baboma, baboma te. Dieu nous a envoyés pour prêcher la vérité. Commençant, bande, bande. Yemo kwa za vérité. Amen. Pour quand ça te dit sur la salle, nous devons te battre la maga pour sagesse. Sagesse, nous devons. C'est Dieu qui nous protège. Zambé, dans la lot na katia Sodom. Message ni Zamba pesaye, namboka ba. Botika kindumba, botika bilangwa, botika koboma, botika koyiba, na katia Sodom, namboka ba. Abanga ki kopesango, ese Sodom ba boma kiye. C'est Dieu qui protège. Amen. Eza na moutou akoufi, eza te prate yagi vérité. Ma akoufi. Bato bakufi na église catholique bango nyonso bakena image mususa kena ina ya sambela azonga nda akutana liwa menazola kabiso ke mutu nzambe mutakelani mutu nzambe mutu na koboma mutu kanisa ata 7 millions de fois kanisa nazo boma yi ekela mona nzambe nasuka ekokomelanga Moto aza tabate o toboko laka. Moto aza lipe ba ndekete ba pijon toboko laka. Toboko laka ba pijon pour na suka to lia. Tolona ka matembe pour na suka to salani. Me tobota bana te toboko laka bango pour to lia bango. Pour to laksa bango nzela ya nzambe. To tike la bango bomengo o biso to zwaki. Ba continue vi na biso. Ba represente nzambe na biso sur la terre. Mais ce qui est mort, comme il y a un bateau, tout mort, il y a un bateau, il y a un bateau, il y a un bateau, amen. Bana na nzambe. Nde, ba luki nyoso, ba etoufe loi ya Moïse, ba échoué. Ba étouffer la grâce de Christ ba échouer. Vengeance ba kokoka ye te. Pour grâce à Christ kutu oyo ezalaki na mawa. Mutu abomi mutu ba ya beto beta ni susu. Ba longi yete amati otop ba farizia ba kundami. E bon vengeance oyo azoya na ba mbeli. Na ba lance pierre. Na bashar de combat, na moto, na mai, na mopep. Roi nini ya olonga ye. Alléluia. Roi angwa kouta, général angwa kouta, wapi. Zambe olonga ye, diyo nani. Obandi wapi. Ba militaire babenga ka ba, babenga ba banani. Ba sous-marin to banani. Ba militaire ba sirve ya ka mai. Ba marine. Marin. Ba militaire soy marine soy marin soy nambi no pe ba français le ki na mboko e bom saka pe mboka te ba militaire wana tang bazana mai biso ba pomba we na bakano bazali kolo ya nini ya mai mai lo boko ya nani nzambe siko militaire oyo oche like oli ache like na nzambe oche like na kisi or mai wana bazali ka histoire ko sila kawa Kano wa negosi la carrière. Boka na mai wana soi kano e betika e pasoki pa. Mundu ki poisho ko bete lango ezate. Ifo luka na naj. Donc, eza na place toko kiba nzambete. Amen. Ne crains rien. Ne crains rien. Tosa ne bre 11. Nde komo ka tangi la biso. Na zo linga maloba oyo zo yoka epe sa yo bomo. Amen. Amen. Kilt nanga yangoa. Nazo linga mateo nazo te epeso force, énergie. E kangola yo.
ebikisa yo et rendre petit na monde ya ténèbres, obéissant na monde ya nzambe. Amen, amen. Hébreux 11. Et le béni. Verset 1. Or. Hébreux 11. Verset 1. Oui, papa. Or, la foi est une ferme assurance de choses qu'on espère. Et démonstration de celles qu'on ne voit pas. Bande de Koboyoka. La foi ferme assurance. Na lingale lingelo bani. Oh, la foi est une ferme assurance. Pesa une explication mokoka na lingala tozwa ide. Oui. Kondima ferme zani. Et voici assurance. Elikia. Amen. Donc, kondima ezali kocha elikia ya makasi. Vous voyez elikia ya makasi? C'est-à-dire quoi? Militaire à côté na arme na yé a présenté yo omoni elombe mobali nzambe oyo atelemi aleki militaire omoni mabele na ye ndenge akela yango olongoli na motu na yo esprit de mort olobi masasi ozobete kozonga kote yo ozali. Amen. Ameki pe ebi makoto explosé bimi na ngambo na ye. Ya Franzan Lobo. Boyoka nante. C'est ça la foi. Alléluia. Amen. La foi. Okomi nasuka. Lokola Job. Bato baye. Balobi no kanayo esili. Noye bisi bango lokota. Ngai na zobika. Ngai na kokufa te. Dat boche wana lokuta na kolekango. Amen. Amen. Boleki. Bandeko kondima ezali puissance moko esala kakati ya moto oyo tobengi auto deliverance. Okoba na problème se présenter au bendi ba mate ya nyonso papa charlaté. Il s'est présenté liboson na yo. On le dit jamais. Amen. Amen. Femme de nuit na mari de nuit abosakana na ngai. Au salut auto délivrance. Auto délivrance. Faut avoir la foi. C'est pourquoi tant que va loba ke, ba ta politique ba lobi, ba zosé li samboko yo. Jamais. Jamais bandeko, jamais. Mboka nani? Ya nzambe. Oyoka kate mate ya moko elobake. Soki nzambe atonginda kote. Ya koboma mboka. Bazoto ngangona nani? Po nzambe bisika vana makanti na ya. Tiko zona makanti ya kodetrui kongote. Siko balingi ba detrui kongo ango na nani? Nde musala, erer, ya batwa tour de Babel, basalaki. Nde erer, ya ba farizien, basalaki. Ce qui tobomiye, ce qui to kundiye, sili, mate ya na yekei, ma kunda boy, mate yezo rene na top, ya ye. Alléluia. Amen. Patika distraction. Et quoi? Une démonstration de celle qu'on ne voit pas. Kondima. Et sa démonstration. Ya makamboyo, omonite. Vous voyez une démonstration. Hein? Démonstration. Vous voyez bien. Bakatier a comment peut bâtir le théâtre. Na banganga, comment on a chef koutimi. Bâtir le théâtre. Moi, je suis là, je suis là, je suis là.
Amen. Autant qu'on veut au Koufanzal, ma chef continue de voir au Koufanzal. Bata qui se fait beaucoup faire. Et bon, démonstration na bango ango to yokaka. Baliaka michopo ya bato. Bakolia te michopo ya bato. Michopo ango balia ya banani. Tala michopo ki topo ezaliawa. Basala ni. Balia. Ma chef continue. Biso toi ma chef de terre. Kasi terre a Congo yango e souffrir. Bozo ango kasi ma chef de terre. Prenez-le. Ou prenez-la. Bazoa. Ma kasi de Nzambe. Amen. Amen. Obiso banganga to prepara ka ba match. Ba prepare match Congo e souffrir. Peuple congolais souffrir. Ba prepare match. Alléluia. Amen. Kobanga ki cité, kobanga ndokité, so e bazalai makasi be le Congo ba kangolaki. Amen. Wapi bo kiltiste o ba beta ka to lage biso nde. Amen. Amen. Bozomona ya des chefs continuer bazol lo balokola biso. Biso nous nous représentons Dieu sur la terre. Mais nous prêchons. C'est-à-dire nzambe azana koteya. Wapi makasi na ba. Amen. Amen. Wapi makasi ya ba généraux balobi ke bazana ba moto. Basambe la ka. Wapi bango. Namokili mobimba nzambe. Saint Esprit tout cet puissant, yé mon code. Amen. Bon nzambe ya banga ka moto te. Est-ce que yokingai? Amen. Alvini. Nzambe banga moto te. Mais mon général a banga ka. Oso ki na yebisi mon konzi vérité akoya ko longolanga na poste. Akoya ko bomanga. O moti ma bébé ba tota yo na poste pa moto. Eh? Pour servir Moutouana. C'est ma commission policier responsable de la ville de Kinshasa. Au lieu de se plier à Nzambi, pour se plier à Moutoua Tiyo. Attends, je me mets à ma somme à Berer. Yo, go quitte, go pote en fer. Attends, ça me la gada Brana. Moi, je parle de ce message à Brana. Exacte. Parce que, comment se plier à Moutoua Tiyo, au bas de la poste. Bisoto zabana na nzambe. Bisoto zakaba poste na biso yuta ke paya nani. Yango bisoto kosala mosala pona kokango la batonyos pona kotosa nzambe. Amen. Amen. Koza l'esclave ya moto te. Koza l'esclave ya parti politique moko te. Soki okomi esclave ya moto, moto wana koya kosengo sili sali bota na yo, okomo bonga li bota na yo, po se plisa ye. Biso na bowumbo ya bato tozate. Amen. Na bowumbo ya ba belge tozate. Amen. Na bowumbo ya ba français biso ba na vengeance tozate. Amen, amen. Amen. Démonstration ya makambo biso monate. Tant tozolo ba Congo tout puissant. Est-ce que na minito Congo est tout puissant? Oui. Mais tozana komona image ya Congo tout puissant. Oui, comme ça, la lobby qui est banana, n'a pas congolais, n'a pas croyable, comme un Congo tout puissant. Ma cambo est aussi là-haut, palou, est aussi là, on peut perdre des colombes. Oh, il est fait ces colombes. Donc, on a une nouvelle génération. Oh, il va défendre la cause à Congo. Oh, il va la Congo tout puissant. Donc, on a dit l'ombé, on a dit un militaire à Congo tout puissant. Ce qui a vendu la frontière à tabouer les corruptions. Pour abîmer sa mine, pour accotter banguna, banguna volégaté, pour azo banga nzambe ya Congo tout puissant. Soit comme ministre, vous avez le coup d'un amour qu'on a été, vous avez ministre à montage été, montage politique ya montage, non c'est les gars na montage. Vous avez basali na nzambe, oyo bazo sala musala pona kobanga nzambe. Un homme de Dieu ne peut pas avoir peur ou honte d'un président de la République. Non. Un homme de Dieu, c'est la vérité, la lumière pour sauver l'âme du président de la République. Est-ce que vous comprenez, gars? Amen. Daniel a zalé pepe ne ba kondi. Mais vous voyez que Daniel a zo influencé ba kondi. Bon, ma bande konanga. Sala bande konanga ma bi. Mais bato ba kendo influencé ba Nabucodonosor ba sala ba Daniel mabe. Est-ce que ba réussi ça? Oui. Nzambe ba longa kayé. Oui. Après
démonstration de celle qu'on ne voit pas. C'est-à-dire que Ozako mona lobiko ne siko lobiko ezate. Ozako mona yo mutu munene ne siko za mutu muke. Ozako mona kosekwa ne siko za mukufi. Ozako mona benediction ne siko za mobo mobola. Nde message ba grand prophète nyonso yango. Moïse aye azwep sa pharaon tika libota ya nani? Tika libota na nzambe. Bake ne ko servir nzambe na bango. Par la foi. Babimato babimati. Babimato. Bakomi na mer rouge. Par la foi. Gardez silence. L'Éternel combattra pour vous. Par la foi. Bakatisite. Bakatisite. Par la foi. Alobi yo lelo motuna yo zokatan. Bande kali kolo lelo. Bako yemba nzembo pona lokumo na nzam. Be ya kolia yo bako sala nini. Motu e katana te. Katana. Ozo bangani. Amen. Amen. Ba Congolais nyonso oyo bakofi. Pona ko bundela mboka. Milimo na bango ekobota. Il faut balia na ndenge ba perdre vie na bango pona ko bundela mboka. E bato yo nyonso bazo telema ko bundela mboka ba Congolais bazo kufa. Message na ngezali lit bazo sala ezala sincère. Eza la litite ya mascarade. Eza la litite ya comploté. Eza la litite ya sacrifier peuple to bandimi na ba kilte na bango ya ténèbres. Eza la litite sincère. Litwana to salango jusqu'à la fin. E katana te nanzela. Jusqu'à ce que Congo eza la délivré. Soki eza litite ya magui ya mascarade ya sacrifier bat boye bake. Bato wana loboko na nzambe peko sala ni eko beta amen. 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 Tozo kini na kusilisa. Après de pour la foi possédée pour bazoa les anciens ont obtenu un témoignage favorable. Amen. Amen. Pour bazoa bato akala na kondima de les lots ont témoigné. Bah, soit pas mbate, Abraham, comme on est mata pas mbate, pesa moi nana yo. Abraham a vu. Azokete. Azokete. Amen. Azu mbeli. Na moto yasimbi. Azu bakoni. A pesi nani. Moto na mbeli na maboko na yi. Boyoki? Moto nani. Par la foi. Alors, il y a des gens qui ont été mis en place. Est-ce que nous avons vu Isaac? Oui. Pas ça, n'aïe? Oui. Je vais vous dire que le peuple est au camp. Je vais vous dire que le peuple est au camp. Oui, ça, je vais c'est na kondimande to yebike nyonso ekelami na liloba ya nani yeah. Ebongo komo kondimate ke puissance nzambe za na makoki penetre bon moyi na yo po ya cordon de deliverance. Komo ko douté komo kondimate ke butu moko kolala pongi loboko na nzambe yepe opere yo maladie disparaître. Komo kondimate ke butu moko binfirmia lola bakoya na batonga batoboli yo lobi na tongo pe changement sale nini ekoti. C'est par la foi. Botala nan mai tilelo basala ye na formule nini. Soki ba chimiste ba yebsi biso ba sala mai na HOD. HOD, HDO. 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 Bino bokansi na yeba chimite. HDO. Siko chimiste nini asi asali fleuve na formule HDO. Amen. Amen. Ba chimiste ba yeba lobi mai salemi na HDO. Ba sale la biso fleuve na formule ya HDO. To ba maso ekota eke na kotiko. Be espace ezalite. Amen. Amen. Bana biloba loba ya nyaba. Ba sale la biso moyi ya mibale. Siko formule moyi ezala ini. Ya mai ka ba ini. Basala yiso ya moyi, basala moyi na formule ni. Basala yiso moyi ya mibale,
Tant au bout de Zoya, tu peux Yuan. Quelle formule? Et l'eau que Salimi na puissance, na ordre, ya parole mystique, ya un esprit mystique. Yo que nous découvrir qu'on a makangu. On est zaka pour battre, bah comme ça va, bah chimiste, HDO, hein. Mais ce qui formule en gros, bon, faut pas ça la biso penda, moi l'acte. La formule HDO. Mais on a fait au socolier l'on la santé. Bah, y'a ça la biso, bah, manganèse. Hein? Bah, y'a ça la biso produit au socoliboy, pour son nion, son ou, et qui. Tala, botika. Nzambe za suka. Amen. Nzambe balonga kaye. Ah kitoko. Toko mona ngo semeno mobinga. Amen. Amen. En sorte que ce qu'on voit n'a pas été fait des choses visibles. Donc makamoto mona ezalite physique nde salakia. Ezalite spirituel. Les alliés spirituels, les mondes spirituels existent et là. Yende ayaka pour révéler biso ba chose cachée. Donc la révélation na outa ko je la binowa ki ba outu na katia piège ba tuti. Na pesa binowa ngote. Piège. Botala ndenge mondele acheli pouvoir ya Congo mitambo. Pouvoir a koti ya koi na mitambo na si akanga. Pouvoir l'Afrique. Mondele akoya atseyo na pouvoir abandi ko timola mabula bandu chelo mitambo. Ozipe okoti yo mobimba na kingo na ona singo okoti. Na Congo tout puissant to kokangama na motambo ya mondele atamo kolomoko te. Soki baye manifestation bobo mabango. Bino pe bo sepela na koya téléphone ya France, ya Belgique. Pour attaquer, pour ça pouvoir. Bon, c'est bien. Et bon, vous voyez, pour la nina, pour ma gaïaïté. Amen. Nansouka, vous voyez comment elle est à télé. Et droit de l'homme et lobby. Droit à manifestation, les a reconnu, mais il y a droit de l'homme. Tu as le pouvoir tel, tu as manifesté qui, tu as un amandou qui te, quand on a chapelé, tu as un dengue, tu as un bête qui va na raison, wana. Mitambo. Atela mitambo wana bakonzi pele Afrique. Bakangama. Soki oboyi kotambola na original, olebi otambola kana na photocopie, okokangama na motambo. C'est pourquoi toye na mateya, pour que bakongole batambola na o, na original. Bande kokondima. Botala nan moto andimi, mer rouge katani ande parti akatisi. Eh bandeko. Ukondima na bino bote wapi? Bondi make Congo aza ya Nzambe. Pe bondi make Congo Nzambe pesa yango na ba Congolais. Amen. Mokile lingeli ngate ba Congolais ba kokamba mboka na bango. Amen. Congo ekamba mina nte. Ataka sabubu nana kamba ki yango te. Ekamba mina note. Akokamba ma na ba acteur original. Amen. Bato bakozala dictété par la communauté internationale. Pour na lokumo ya Nzambe. Nzambe balonga kayete. Ata armée mokote ya monde kolonga Nzambe azad. Mayi kendaki kuna na Florida. Bomona yi Trump. Aziba manduki ampeche mayi. To botonga ba barrière bo ampeche mayi. Wana armée ya nani? Ya Nzambe. La nanga na prière. Na lingi na umela seko, na se ya makolo na yonkolo, eloko mokote papa, ekabola ngai na yo. Nazali lokola ebwelo yo, etondi na posa na mai. Nani akopesa ngai maye, gana mela na zuwa kimya. Motema pe bolingo na ngai nkolo,
etoni na posa na yo kolo na posa ni na kiti angolo na yo oyonde pole nanga. Est-ce que on dit que Esprit Saint tout cette puissant azali pole ya bomo na yo? Amen. Tika Esprit pe armé ya lumière na ye engengi sa bomo na yo. Amen. Est-ce que on dit que liloba na nzambe oyo ekeli nyonso ezali mobateli na yo? Amen. Tika esprit pe armé ya parole e batela yo. Amen. Est-ce que on dit que na kati ya maloba na nzambe eza na mystique ya guérison? Amen. Tika epe esprit na armé ya guérison e guérir yo. Amen. Est-ce qu'on dit que na kati ya maloba na nzambe ezali na mystique ya délivrance? Amen. Ce que au kanga maki esprit na armé ya délivrance et côté la yo et délivré yo. Amen. Est-ce que on dit que na katia maloba na nzambe za na mystique ya résurrection? Amen. Tika esprit na armé ya résurrection et sekwi sa yo pe et sekwi sa nyonso ya yo. Amen. Est-ce que on dit que na katia maloba na nzambe eza na mystique ya bénédiction? Amen. Ezana mystique ya défense, ezana mystique oyo esovaka, ezana mystique ya protection, ezana mystique ya élévation, ezana mystique ya changement, ezana mystique ya bénédiction, ezana mystique ya victoire. Tika ba mystique nyonso oyo nzambe aplika bande bandele kino lelo pona kotombola kombo na ye, pona kokangola kobundela mabota na ye, ba mystique wana e visiter yoloba amen. Amen. E visiter libota na yoloba amen. Amen. E visiter mboka na yoloba amen. Amen. Est-ce qu'on dit que na kati ya maloba na nzambe za na ba mystique oyo e bombardaka ba ennemi? Amen. Oyo e panzaka ba ennemi? Amen. Oyo e confondaka ba ennemi? Amen. Tika mystique pe armé ya ba bombe ya nzambe oyo e confondaka ba ennemi e confondre ba ennemi na yo. Amen. E confondre ba ennemi ya libota na yo. Amen. E confondre ba ennemi ya mboka na yo. Amen. Est-ce qu'on dit que Nzambe balonga kayete? Amen. Est-ce qu'on dit que Yope balonga yote? Amen. Est-ce qu'on dit que Nzambe a échoué kate? Amen. Est-ce qu'on dit que Yope ou échoué te? Amen. Tika ba obazoluka échec na yo retour à l'expéditeur et salme la bango. Amen. Tika ba obazoluka échec ya libota na yo retour à l'expéditeur et côté la bango. Amen. Tika ba obazoluka échec ya mboka na yo na semaine ou na mois ou na année ou yo bango nde bazo a grand échec ou yo ekotika la nakata mokili mobimba. Amen. Ekotika la histoire nakata mokili mobimba. Amen. Nazali convaincu que troisième guerre mondiale ezali histoire ya délivrance ou ekosalema nakata mboka Congo. Amen. Nazali convaincu que tour de Babel oyo monde etonga ki na mboka Congo moi na nzambe ezali kopanza yango. Amen. Esprit vivant tout cette puissant et bandele pe souka na biso nzambe kati na biso aujourd'hui par la puissance de la foi moi je crois. Les enfants aussi de vengeance croient, tous les enfants de Dieu croient tozana kondi manangonga oyo parce que les anciens ont possédé parce que bandimaki, ils ont vaincu le diable parce que bandimaki, ils ont remporté les victoires sur le diable parce que bandimaki. Aujourd'hui moi je crois. La vengeance croit Congo pe andimi que tolongi satanana misala na ye, tolongi satanana ba armée na ye, tolongi satanana ba maladie na ye, tolongi satanana occultisme na ye, tolongi satanana ba complot na ye, tolongi satanana ba démarche na ye. Oyo nyonso ezalaki diabolique tolongi yango. Amen. Nzambe na nguya nzambe ya mboka Congo, le grand lion du Congo. Je crois na motema na ngai ke yondo ke la mabele ya Congo. Yondo ke la mali ya Congo. Mon pepe ya respiration yondo ke la yango. Oyo nyonso azali ko tia tembe na yo. Oyo nyonso azali ko tuka basali na yo. Oyo nyonso azali ko boma peuple na yo. Oyo nyonso amibenga mike ye satana. Lakisa ye ke mabele yondo ke la yango. Lakisa ye ke mai yondo ke la yango. La qui sait que mon peuple est ça qu'on respire, yonde mon konzina yango. Nzambe nanguya mimonisa namboka Congo. Enfin que baoba banga kayote babanga yo.
Enfin, que baba kumi sakayo te ba kumi sayo. Semaine oyo libota o babate la mape ba longa. Moi oyo libota o babate la mape ba longa. Année oyo libota o babate la mape ba longa. Ba date nyonso oyo ezalaki ya mape. Ba date wana ebongo wana ko ba date ya victoire pour na biso. Amen. Ba tan nyonso monguna proclama ki ezala mape e ko ba tan ya victoire pour na biso. Amen. Ennemi a échoué. Amen. À 100%. Bana na nzambe balonga à 1000 pour 1000. Amen. Au nom de la foi, au nom de l'esprit, au nom de la parole qui nous a créé tout bon de l'épétologie. Amen. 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 Semaine oyo ndeto simi makambo ya kondi. Semaine oyo après Matéa na bon de la pona moko na moko na moko na moko na moko. Semaine oyo za semaine ya après Matéa même bande ko bazolanda biso mabenga za semaine après Matéa na kobonde la pona yo ko chayo lobo semaine o. Amen. Amen. A partir ya mardi lundi ozana prière na nda lundi prière za wa na nda sala ya ngo na nda kuna biso mardi na tongo koyi. Après exhortation, na bonde. Mercredi oui. Jeudi, ti te aussi de ça. Semaine oui. Prière te cause à la bonne. Recommandation wan ya kocha yo lobo. Ça vient na monde ya molim. Oye lo de la camisa. Enfin qu'on recevoir puissance, grandeur, la foi. Nzambe akangola yo totalement. Tambola kobange lokote. Tambola koyima yime sika moko nzambe ya lola ya mabele ya mai ya mot ya mon bébé a tambola yo. Amen. Ma armée ya chaque jour et tambola na yo eloko oya koluka yo akutana mot. Amen. Oya koluka yo akutana na fleuve. Amen. Suki bango ba ye na HDO yo kene na oseyan. Amen. Nzambe a tambola biso. Amen. Bon alelo to suki ba tambola bande ko yo chanto. Esprit tout sept puissant, tozana kati ya champ magnétique ya délivrance. Mutwa panga ilokote. Elombe tout sept puissant. Oh tout sept puissant. Tout sept puissant. Elombe tout sept puissant. Elombe tout sept puissant. Zamané tout c'est puissant. Comment coupir? Oh, tout c'est puissant. Mais, tout coupier. Oh, tout c'est puissant. Papa Charles, Moba. Moi, je suis la vision. Et toi, tu es puissant. Et toi, tu es puissant.